Edino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu ozanga suka, mokako soa, kende, donc yoleki, fin. No image, Banza Sangoya Congo, Edino, image, Edino, image, Edino, image, Edino, image, Edino, image. Dino photo image à Paris. panzasangoyacongo.com. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, nous avons na télévision à TNT, décodeur à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon di melangate, ba Saint Thomas, collègue na bodo, yemo a PC la siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bien mon bomoni, collègue na bodo a PCli. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tu as toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Tu as peine à YouTube live de Boss Brother, mais tu côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Oh Johnny, c'est Felando, Cosmos Machondo. Oui, bonjour. Bonjour, Balandia Panda Sangoya Congo. Pour ça, vous voyez déjà la photo, va refouler ça choc. Bonjour. Moi, Malembe, ça va bien? Bonjour. Bokita moi me volume mais ça moi bien. Dommage car Platon nous a moi maquillé mais bon. Bonjour. Beaucoup ta le tuzemba pasteur. Tout qui na moins loimbo mokawa. Tout les kamwa mkimge Tito Kotsa nani? Tito Kotsa passé Terminator. Toujours ça Mwambuta, toujours Kotsa passé Terminator. Merci Balanda Panda Samwa Congo ni Nepseb Nukaka. Ici on travaille, toujours ça la Musala et Usenga tout solo la bino. Yango lelo toujours qui passait Terminator pour tout solo la naie pour solo la nabiso mani wapi papa nakoluka yo tupe moi la musa elika karande matoi biso toye malabino longo bande kolanga wapie pa yozali zambe nanga naleli pe mingi ya rote nakobenga kayo oya kosunga ye ngana kokiri sushute masiye sinangai koma fete ya banguna sikoya kobotela pona likambo nanga basangani balingisenga nawa makunda ngai mobesu ntango ekoki te nabombami na maboko na yo mame mokundi nzambe bombanga wayo masia e ano na mikumanga
Olivier Bila, tu as moi le yemboyo et soulager moi mitema tant to banda to bandi kaka. Bila. Oh mindule lengi yankolo. Ya Sabu Makengo. Batona mayele bapesaki bozwi na bango Ulope malasi ngoto emeraki yo napesi yo biloko nyonso kamata se motema kita na kembo na yo ya lola yo nyama kolo Bila Olivier Bila Zambera ngayo igela kwa fikote ya bokonzi na yo yo moko kisa bilaka papa basoki yo te ngai na o mosusu nata ikote ige la coiffe zingi alobi ngai nde masia diboso pema shuna kabaseli koyeba musale za galengia panza sango ya Congo Edino Image Étoile de Love le véritable diamant noir à Gisèle Eumba Jésus me libérer Pasteur Terminator zana bosenga na yo na plateau kota to solo laka ça va inda mabelelo Wetinga inabika Yesu Yotika ki bonzambe Yotika kumakama Sakonsha pante Abengi yo Emmanuel Masimbola loboko Yo zali wapi Wetinga inabika Yesu Esika yo jali Panzelu bayembi na nzembo Sasa sentete Sali wapi Sembola loboko Yawe uzali wapi Jésus Ayoyo Mosakoli la mine donvo Makambango yango yo makambango yango yo Mosakoli la mine donvo Papa Stéphane Makambo sali monanaka Nabutu na komona teo Nazali na posa ya mwinda teo Yoyo mwinda ya bubu Bakomela ngoyo libala Akoma yango na lisese pona kotanga benga moino Esese lunga na bitumba makomi Je suis l'ami de ta présence Papa bolingo noeleki Tango tumboli Isaka Mokile tomboli Ismaela Tango tomboli Ramise Mokile tomboli Ramisese Tango tomboli Israela Mokile tomboli Lelon Bomo inanga Singano tema Eko bangateo Simbio na loboko ya mobali Ubangu na basambwa Bangu na baopakata Edino Image pendant sangwa Congo Dr. Emile Shongo Bolistone Noka Nakomi kokoma na suka ye Yakaye Pasta Koti magambo yango Pasta Terminus
Mami Kitoko, étoile de love, top modèle des médias, mon assistante. Nazara posta na mwana yi. Terminus. Ozawa pio. Buka minyololo. Minyololo. Namanta. Bon, en attendant, tous la passée terminée au coup de ça. Oui, oui, moto Nanjambe à Koti. Terminus. Oui, Papa Edino. Terminus. Papa Edino. Oui, maman Mukelo Yembo. Et ça, la moi bien, pasta. Merci, Mingi. Bibiana Strela. Étoile de love. Yango makambango bandi moto boluka kaye yo ayet. Nakanisi bolingo na yo. Oh. Katina bomoi nanga. Nininga na salela kiyo. Ole longa na zala na bomo. Nininga na pesa kiyo. Ole longa na zala na bomo. Bo belengo luna yo. Bande koboye balabi solongo. Zo banda masolo passer terminus, passer terminateur wana koti. Lelo fobo sepela. Lelo bana na nzambe ba ko sepela. Na bile ya bomoi. Eza boite passer terminateur. Ndenge zali Papa Edino. Bonga na petakio. Regen Bakaka. Pebolingo na yo ya Yesu. Nkolo. Yone papa nanga yo. Nkolo. Motema nanga epoumise. Oh, Matuda Lengole, champion. Merci, Balandia. 3w.pandasangoya-congo. Vraiment, tozo banda masolo na biso, lelo na FC bino, na kokangela bino pasteur Terminator oza mopandi sango, oyo asepelisa mitema ya batu mingi pe bazalaki soulagé, tango pasteur Terminator aza kosala masolo na ye. Pasteur Terminator abungaki mwa muke, ba raison personnelle, ye mokayebi ba raison, abungelaki, mais toko tout na ye pe yango, parce que balandi ya panda sango ya Congo bana posa ba yoka pasteur Terminator akenda wapi. Pasteur Terminator il y a 2 ans passé azalaki na biso wa bokomona pasteur Terminator koto yo mais lelo pasteur Terminator comme rare nini sali ke pasteur comme rare na média vraiment yambo ya ko banda masolo na ngai na pesa ka mbote na bayiba sungaka wala zaki introduction moi mbote na bayiba sungaka edino image o bazala kana edino image o baza ko encadrer edino image. Étoile d'amour top modèle des médias, Bibiana Strela, Maman Paulina, Bazawana pour nous soutenir et dire nos images. Jeannette Malangi, Bazawana toujours. Nazomo la paix, Matuda Lengo les pas à la Kawana pour l'encadrement. Champion Bakaka pas à la pour l'encadrement.
Merci, merci, merci. Pasteur Terminator, lelo vraiment na sepeli koyambayo na émission na ngai po là to bandi okota to koti déjà. Na sepeli koyambayo na émission na ngai po batu batinenga na luka Pasteur Terminator. Lelo na kangiyo mitema ya batu nde zawana eza ya kosepela déjà. Alors, yango na lingina bandana no. Bonjour Pasteur Terminator. En tout cas, bonjour Papa Edino Image. Bonjour P Naba Oyo Baza Rolanda Biso na Butu ya Lelo. Et puis Bamisusu ba Rolanda Biso na Tongo, to Bamisusu na après-midi to na Pokwa ya Mokolo Oyo ba Rolinga Kotala sous émission tango rozala partager. Donc bonjour et puis Naza plein bonjour. Pasteur Terminator soki okogolo baka mwa makasi po e usala bien po nazo kayo mwa mke musika. Ouais. Ah OK. Na yo kiyo siko. Okoy ko bandela maloba oyo uchu koloba s'il vous plaît. Ouais, na lobi na ndimi mbote na yo parce que oui. Na mokili to pesa na rambote na ndimi mbote na yo pe na pesi yo vraiment longonia na ndenge o préféra ki koyambanga na émission na yo na mokolo malelo. Donc yango na pesi yo penza mbote Papa Edino Image. Mbote mingi. Merci, merci, Pasteur Terminator. Li question nanga liboso, balandi ya panda sangwa Congo balingi bayeba. Pasteur Terminator. Moi mikolo ebele ozomona na te. Balingi bayeba pona nini? Esali ke oye omona na susu te na media. Ouais, bon, na pesi mbote na bato balinga koyeba. Ngai nazalai komona na te na media omoni eza parce que mboka toya o ya poto. Oui. Et ça na moi c'est ce qu'on appelle avantage. Donc na kotaki ba formation. Oui. Na ko ça la formation. Ya koyeba misala misusu parce que na vie na ngai ko la pambola ngai na ndenge na lukaki eloko liboso koyekola ndenge nini ya koyeba logiciel pona kokoma réceptionniste d'hôtel. Oui. Kolo sungaki na salaki formation wana pe na silisaki na zwaki diplôme na ngai ya réceptionniste d'hôtel. Après wana bikolo nde na bungaki parce que na sali ndenge to vandi awa naza na bureau na nga eza mopanzi awa. Donc oui, wana eza pona kosala makambo etali musique ba programmation musicale. Et puis na sima na nga bureau mususu ezali wana ezali pona kosala ba montage vidéo. Donc ya mwana na kotaki cours pona koyekola kosala montage vidéo comme ça na banda kosala ba mission moko privé et personnel. Yango ezaki motif oyo bande konanga penza ba bande komonela nga penza lisusu mingi te nazaki vraiment na formation koyekola misala ya maboko voilà. Alors pasteur soki tolingi toyeba mwa muke ya nonayo koyekola formation osali formation ya montage po banusala ba émission na yo moko privé. Pasteur Terminator yango asali site internet to ba émission privé kaka po na sentiment. Eza site na sali site internet kombo nango ezo concorder à peu près na kombo nangai ezali Terminator News. Donc Terminator News. Yango ezo bandakala mingi te na ezana blog nango déjà ndesi e bandaki na chede nzembo na kati soki mutabeti Pasteur Terminator na YouTube eko bimisela ye ngai nazali soka cliquer a romona nzembo moko na yembi po na Afrique et puis nzembo mususu na yembaki o na lubake bakanga kata na batinga dimanche passé mais dimanche alelo ngana kamwaki lisusu parce que ba ye lisusu na basinga kokanga satana oyo bakanga ka dimanche passé. Donc comme habitude yango na yembaki denzo mbwana oyo baningi ba vérifier ce qui tosili ici
abeti passer Terminator a koti na blog nanga aromona denzembo na sali eza na kati donc eza pona sala da émission penza oyo ke naza tampunga moko na ça ko sala émission pona ko lobela mboka eza pour rédiger quand il y a pas fait na ba Pasteur Terminator akozala posa ya ba chroniqueur to akozala yemoko chroniqueur tunto yeba. Ah OK. Naza déjà na chroniqueuse moko et puis to sala na yepi moi kala donc abande ko interviewer nga Clarisse Bibinda ye to zana ye et puis na ngai moko pe na kozala pe chroniqueur ngai moko pe na kobando sala chroniqueur donc tout ça ba mi baleka namoni Pasteur Terminator a frappé fort à quel soit Clarisse Bibinda na kata site na ye obiteke ba futaka o futa e mais de temps en temps ce qui kola sungi ya azosala pona ndenge ya ofele azosala teke ndenge ya musala na ye soki mbongo ekoti akoko zape moi partout pourquoi par exemple musala nalingi la kande te nalingi o éclaircir bato po baye baka soki futa ka to futa ka te pose ate lobi te ke o bulu yeke o comprendre oui musala nyonso nga ndenge na yebeli même yo tango na bande kozala na yo tango ezalaka bafeti to baptême bamariage tango bafutaka biso yo mpe fokanisa moninga kote wana eza na problème mpenza te donc kote wana ekozala nango na problème te. Merci Pasteur Terminator vraiment là sikoyo tobandi okota na mwa mozindo toli tokota sikoyo évangile ekomi ya koteka. Pourquoi beaucoup moteka évangile Pasteur Terminator? Na sepeli na motuna na yo pourquoi tokomi koteka évangile ocheto ma yo ebi bien ke ngai bandakala na telemelaka milimo wana bandakala nalingaka molimo wana te parce que Jésus nous avait prévenu, Jésus-Christ nous avait prévenu dans le livre, il y a 2 Timothée, chapitre 3, verset 2 jusqu'à 5. On va dans la Bible, on va batanga. Vers les derniers temps, bakokoma basoifé d'argent. Bakokoma bami ya mbongo. Bakolinga mbongo mingi. Be bakobanda kosalela mingi mabumu na bango to ba particularité na bango plutôt que ya kosalela ye nzambe. Alors on les a déjà na kati ya makomi parce que rien n'est de nouveau ezeloko nouveau sous le soleil donc na se ya moi eloko ya sikezalité nyonso c'est l'Obama déjà ouais batali mususu ya nzambe oyo bazo tambola na bango na amour d'argent babosani bunzambe bazo sala n'importe quoi pour na ko satisfaire ba propre désir na bango mais kaka ngai naza ko pambola ba oyo baza ko tambola na bosolo na ko banga nzambe et puis na ko tosa maloba na nzambe pe ko sala ko tia yango na misala oui naza kopambola bango mais oyo baza kolanda nzela oyo eza na 2 Timothée chapitre 3 verset 2 jusqu'à 5 kuna ndoko ya komona ba oyo afo Jésus aye yango na yembaka nzembo mususu kaka na nzembo na zo biso bato bakota na site na lobaka ke Yesu azalaka yuma te parce que les gens croient que c'était le nom de Jésus-Christ que Jésus-Christ était na caractère à peu près ya ba frère nanga na lingaka mingi ba sangu omoni sango soka ekopesa par exemple messe azala na kimia moko boye eza façon mongo basalela ka musala donc bazala logique moko boye kimia yesu azala ki bongo penzati
Yesu azalaki yumati. Parce que quand Jésus était venu un jour, aye kokuta bato teka liboso ya temple donc ba péagère baza ko teka ba pigeon baza ko sala échange de monnaie liboso ya temple soki azalaki yuma na ndimi te ke bato na banga ba beta mankuba donc bazwaki nkuba parce que Yesu aza yumati. Donc parce que baza ko sakana na ndako père. Bazo sakana na ndako père. Alors, Yesu azalaki na ye yumate. Tango monaki bakomi ko sakana na ndako père, akiyaki pe a exerçaki molimo na nzoto na colère parce que Yesu aza elilingi ya Nzambe. Nzambe oyo alati nzoto na Jean chapitre 1 verset 14, nde Yesu alati Nzambe alati nzoto. Dans Jean chapitre 1, verset 14, et l'obéi, et voici que la parole s'est faite chair et elle habitait parmi nous. Et nous l'avons contemplé en tant que fils de Dieu. Donc, Zambe a l'attaqué nous dans Jean chapitre 1, verset 14, na 14 nde à latinzo. Donc, Yesu azalaki na yete oyo batu bakanisaka ke ozala neti hypocrite ozala non normal molingi soki ozosambela par exemple pour nomona lelo bandeko na ngai na Facebook bakoma okoyoka roko shanda rekesheke rakashaka azokosa na ye eza parla langa ya lukuta. Ndenge nini yoyebi keza parla langa lukuta? Batu mususu bazali bakosaka ya solo pe bazali. Yo oyebi ko distinguer yango? Ngana yebi ko distinguer yango, moi je suis un pasteur, en plus pasteur terminateur, on a yebi ko distinguer ba langue. Par exemple, nazo pesa yo boye. Parla lango yo kaka, mutu nyonso to alobaka langue. Il faut langue yo zoloba. Bato ekolo moko boye pe songolo mpakala ba yo kaka yango. Pe ba distinguer maloba yo zokoloba. Soko zoloba langue et que eza ininterprétable, c'est que eza ozo fondo zokosa. Et pour être prudent encore, oye bake Bible loba même les parler à langue seront. Même ba lobaka à langue. Un jour, Bible parlant langue et kozala ceci et kostila. Vous avez un papa idine. Nazola d'ailleurs papa pasteur terminator. Donc parlant langue et zali et loko oyo soki yo zoloba langue. Il faut batouiller kolo mususu donc ekolo yo la langue na faut ba yo kaka makambu yo zoloba. Est-ce que suivant na paroisse na biso ba interprète ba bunda na bazalaka? On a ba interprète na ba église de réveil bazali bazalaka penza. Mais bakokakande ko interpréter langue te parce que baziebi nanu lango yo azolobati ozomona un jour ba disciple babande ko loba langue babande ko parler en langue na Bible bazoloba na langue alors batu ekolo wana oyo bango bakendeki koteya bazo yoka pineki mais batu baza batu ya israélien mais israélite mais ndenge nini bazoluba munoko na biso ozomona na Pentecôte ozomona donc batu bakamwe penaki batu baza bapaya mais bazoloba munoko oyo biso tozoyokana na bango. Donc par la langue faut ezala interprétable, faut batu bayoka makambo yo zoloba bato mboka moko boye soki ezala mokaka shokoroko rakasheke baranda
Rokosheke Chaka, Koko Chaka, Zulu. Donc, le Bachaka Zulu. Oh. Et puis, plupart, basala ngonde ndengwana. Bachaka Zulu, Kondo Shekereke. Bakondo Sheke. Et belé papa, bakosa kanabango, munokwana. Yokana tatolelo, o ezali tatolé solo. Si. Mukolo moko ngai na Afrique wana na ye potote. Na kendeki epai ya pasteur na ngai akende kobatisa ngai na mai ya njili. Bon, avant banda kobatisa ngai babanda kobatisa nanu bandeko mususu. Oui. Alors, tant batie na mai, okomona pas batu presque nyonso bazotia bango na mai, bango bazolo babalangue wana je ne peux pas juger parce que la Bible nous dit aussi de ne pas juger. Donc na éviter ceux qui balangue bango babanda le beza ya solo to ya lokuta. Voilà ni koyeba kinano. Nanu voilà oyeba kinano pe ko discerner te langue. Na yebe ko distinguer te. Ah. Voilà. Ouais, vas-y. Après babatisi. Après babatisi bango. Après comme tour nanga. Tant comme tour nanga tellement j'étais encore en train d'apprendre. Na meka ya kokosa pe. Omeka ki? Na meki choko wana baroko baranda ozo mekaneti roko baranda keke. Voilà siko pasteur na kacho maloba. Na kacho maloba. Okosa ki par rapport ya baninga oyo mona ki bazaki ko parler en langue. Yo sko tellement exaté katina yo obi faut fabriquer. Na komi ko landa nde baninga. Après souka nango na komi pe ko ya l'église nazo mona baninga bazo lobaka ngo ngape na komi ko se forcer na lobaka ya lukuta. Na komi ko banga sko nzambe. Na komi ko mona na komi ko sala influence en vérité nga na lobaka nanga en langue ya lukuta tenga na lobaka ba langue penza ozo sentir bibliquement parlant neti na ko banda ko changer na ngamba la moronde na zaboué. Je peux te dire que tu vois là moi je parle en français na longwe na lingala je commence à parler français et ça langue français bato ba yebi français bazo yoka na Congo longwa na français io posso parlare troppo bello italiano perché sono stato in Italia wana olongwe la molimo komi la musuni te oyo sko ozoka pena parler en langue bible nde loba yango bongo siko oyo le témoignage moko madame nangai alobaka langue mukolo mususu kaka ndenga kenda kosala banquette na ye ake ko vérifier langue na ye nzoka lobaka na ye na sireza langue moko ya ebimaki ya côté ba Russie ake vérifier ngona azoluka ba mo po yebi ba mo ya bimisaka sikoyo anote yango ye moko ake ko lukango azwaki dictionnaire je crois azwi dictionnaire abandu ko loba ba mo na ye o ya lobaka wana aluki ba mo ango ti azwi ba mo wana nzoka alobaka penza langue ya bato mususu pe bakoko yoka ye ndenga zoloba. Vous comprenez? Nazo comprendre ouais. Parlant langue fo bato ya mboka mususu ba yoka yo. Soki eza ininterprétable, ça veut dire que ozoloba langue ya kindoki, langue ya de démon, langue fabriquée, langue mensongère, ozo sakanozo tout kanzambe. Voilà, langue faut bayoka yo. Voilà, c'est ça. Merci, Pasteur Terminator, Mama Paulina na Bordeaux, Azolandayo, Belou Louvadio Akuna Matata, Azolandayo, Robert Basile, Bakolandayo. Alors, Pasteur, tu commis na faux prophétie. Faux prophétie, na bandi oyebi, moi, makambo eote koleka, il y a faux prophétie. Oyeba ki yango pasteur?
Oui, bah faut prophétie. Et ça déjà signalé. Jésus-Christ, matin, nous avait tout signalé que bah faux prophète bakoya, bakoza la paix bazali, ndenge to solo lana yo boy bazali, il y a solo paix bazali. Donc et ça deux camps, il y a bien bali, il y a lukuta paix bali. Donc yo mona nanzambe défaut discerner. Continuez question non papa nazo yo kayo. Bah faux prophétie et puis na ba faux délivrance. Mais puis ce qu'on a kiango, eza na ba pasteur na biso ya mboka Kinshasa o baza répété, to yibi ba kombo, mais to kotanga su ba kombo te parce que c'est le cas qui lolenge basala kana mangomba na bango ba futaka batu bambongo po babimisa batu milimo ya lokuta. Eta ke yo mosali na Nzambe. Makambo zo le kana ba église ya lolenge wana, yo ko lo bana bango nini? Ngana lina loba eloko boye. Oui. Kobimisa mutu molimo mabe en vérité au nom de Jésus-Christ. Oui. La vérité est ceci. Jésus-Christ paix abimisa milimo mabe na kati ya mutu oyo babengaka molimo ya légion, l'esprit de légion. Pe azui yango abwaki yango akotisi yango na kati ya bangulu. Ya bangulu, oui. Et puis bato yo ba Israélito bazalaki pembeni na ye bagangi bangi koyebisa nde ye Yesu magicien. Pona nini azwaki milimo mabe pa bimisi yango na kati ya mutu atiango nde na bangulu. Bakolo bangulu nde bato basilikaki bakome kobenga Yesu magicien. Alors, n'a pas dit qu'on répondre à ce qu'on a question. Kobimisa mutu milimo mabe, oui, c'est biblique. C'est biblique. Mais, ba pasteur baza ba Yesu te. Oui. Biso ba pasteur toza ba Yesu te. Formule wana Yesu patika maloba loba qui vous après c'est biso formule wana biso batei oui vous chasserez les démons. Ouais, et ça écrit clairement dans la Bible que nous pouvons chasser les démons. Si. Mais façon ce qu'il y a et ça les oyo baninga mususu bakoma ko salele là. Ne comment exagérer. Donc, bamususu bakoma ko profiter okomona mutwazana ye na milimu mabete. Le motei a fabriqué les milimu mabete. Milimu. Mambo manzambi ngolo mambo manzambi ngolo mena. Tozo yo ka sosola papa. Batu ebele ya basali na nzambe pe lisusu ya lelo. Oui. Baza bien formé te. Omoni lelo l'église de koma kosala mandenge nini. Ngai naza par exemple na leki na moko boye to pi petit na moko boye to grand frère moko boye anga mingi azalaka fanatique ya pasteur Terminator alinganga kalingaka Yesu ponga biso nyonso to kumisaka nde Yesu Christ mwana na. Si. Alors sikoyo ba église comme kosala ngana kozwa ndesko pire petit wana na ngamoko sko na komisi yende pasteur peut-être azalaki na ye na pela nzambe te. Mais ngamoko sko tellement naza tansu na ministère moko awa na Paris sko na Bordeaux kuna il faut na fongola susu ministère mususu opesa ngo étoile d'amour ekosenga nini ekosenga nazwa pire petit nanga to pire petite sœur en Christ bien sûr nazwiye na nommé soit évangéliste na Bordeaux toko pesa yo manzo de Paris soit étoile d'amour top modèle. Merci mingi papa. Donc nazo continuer ndenge wana ndenge église koma kosala ma mingi donc ozwa pire mutu na yo Ocheye abanda kokamba quelque part. C'est ainsi, batu bazozala nommé non selon le Seigneur, sans appel de Dieu,
mais par le choix des hommes. Pour azapir petit nanga, pour azapir petite terre nanga. Comme ça, nde yomoko tieye au komisiye musali ya nzambi. Mais tant que yemoko katinaye, azala kine na vision wanati. Azala vision wanati, si. Au moni place bulu yekepena na musala na nzambe ekoti nde yango wana. Nazoye biso papa, biso ba oyo tangu na musala na nzambe tangu ebandi na Afrique. Ba pasteur akala loko là-bas musée Aidina Bala loko là-bas. Papa oyo atuzumi na Mazamba. Mama Tumba. Tangu bazo sale na nzambe, en tout cas bazalaki na kobanga nzambe makasi. Ba pasteur akala babandoko banga penda nzambe makasi. Si. Ozomona ngote ke génération le l'homme de bomi. Génération le l'homme de bomi penza makambo. Yango te ba pasteur ya l'homme de bomi makambo. Génération ya lelo ba pasteur oyo ya lelo bazana nous bien formé te. Tant soit yebi moins 4-5 versets. Petit à petit pasteur azokoli sakaye malembe. Ye wana bi abandi na ko former soit abandi na modération, abandi ko modérer ton interprétation a comme interprète à pasteur azoté en français, yazo lobana lingala, to pasteur azoté en lingala, yazo interpréter en français. Malembe azota l'évolution na ye pour azan appel moko ya munzambe te. Yango moni bulu yeke na musala nzambe kopalanga te et c'est komamaka ke ba faux prophète, ba faux pasteur, ba faux évangéliste, ba faux docteur. Donc ça groupe ça nzambe parce qu'il y a 5 ministères, ministère prophétique, ministère il y a ba docteur, ministère évangélique, ministère il y a diacre na ba oyo ba pasteur. Il y a 5 ministères. Et dans ces 5 ministères, faut baser belé. Faut baser belé. Nalingaki passer Terminator, nalingaki olimbo so moi muke archbishop ngolo banini docteur na ministère archbishop ngolo banini docteur nani otutanga bakomo mingi wana. Ok. Batitre wana est-ce que eza tolobani batitre wana nga archbishop o nga docteur nga pourquoi batitre dio so wana? Batitre wana déjà na ebisayo en vérité. Oui. En tant que pasteur Moussali na Nzambe, oye barango archbishop ezalakate na Bible. Soko yoki mutu babenge archbishop. La Bible ezalakate. Mais pourquoi le lobe archbishop bazali? Olobi papa? Pourquoi bazobi benga ma archbishop etake bakorba bato na Nzambe? Kokamo kasi ko lolendo yoka nazo peso sous verset moko bana na Nzambe baso babiki na ba fay ba komango. Matthieu chapitre 24 verset aussi 24 à 25. Bana na Nzambe batala. Papa, na bandeli Matthieu chapitre 24 verset 24 à 25. Elingolo bani nalingi kuna nakati ezolo baba makambo oyo ya orgueil kokota kati na batu yango wane kotela archbishop wana zoyoka mutu oyo za bazobengo mosali na Nzambe na sonite obwakisa bunzambe ozokolata kombo archbishop un nom qui ne se trouve pas dans les livres constructeurs. Dans les livres constructeurs. Archbishop et sa combo et Zalakate na Bible, ça n'existe pas. Et bishop. Parce que archbishop, à la Nicolo, il y a bishop. Déjà Zalakate, mais archbishop a existé na
Bishop. Na bishop. Bishop P. Na Bible ezalakati. Donc tout chrétien oyo azolandanga na minute oyo. Ayebake tangu oyoka ka pasteur no babengaka ye archibishop, yebake aza pasteur moko premièrement aza mondain. Donc apengwa na ye déjà sa bunga nzela asala ka propre volonté na ye, mais volonté ya bunzambete. Parce que Jésus dit quoi dans Jean chapitre 17? Qu'est-ce que Jésus dit? Je ne suis pas venu faire ma volonté, même dans Jean 14 aussi, il faut m'takota na kati ya komona ngo. Je ne suis pas venu faire ma volonté, mais je suis venu faire la volonté du Père de Dieu qui m'a envoyé. Oui. Même Yesu abandoko sa la volonté na Nzambe. Skoyo bango alazola ta kombo ya archibishop na Bible nanu. Ezate donc azali banda ya Bible. Mais à ça les la rendre Bible parce que tu ne peux pas être pasteur sans la Bible. Nyetingai na zote ya kokatate ke na zangi Bible buku na ngai yango. Namoni ozo mettre bango en épreuve aussi, c'est bien aussi to solo là. Bazo mon appena que oui Bible ça. Pasteur à solo. Voilà papa. Donc archibishop ça n'existe pas dans la Bible déjà. Nini oyoyo bishop ezalakate na Bible. So comme on dit pasteur na yo babenga kaye bishop. Aza musala nzambe. Aza mutaluvunu. Mutaluvunu mutalukuta. Pasteur Terminator nabisio ozo bomanga na elengi moko Bibiana Strela zo landa yo na minute yo Bibiana Strela na maman Pauline bazolanda yo vraiment continue papa continue parce que lelo na fse bango ba osepela. Merci beaucoup papa. Donc on a silisi na yebisi chrétien nyonso zo yokanga boyokinga o ndenda zo yebisa bino solo yango wana pasteur soki pasteur na yo azana tembe oyebisi ye aya na sengi 1 milliard d'euros. Nga na opesa ye 1 milliard d'euros. Aya na verso ba comme archibishop, to bishop. Comme ça l'a raté, donc yu a rejoint monter. Merci pasteur Terminator, vraiment la CPLI au mettre bango en épreuve. Donc soki kombo wana archibishop dans la Bible baya kolakisa yo opesa bango mbongo. Alors pasteur Terminator na tuno motuna lisusu imposition de main. Papa edino. Oui papa. Avant tout motuna mususu otunaki les 5 ministères. Les 5 ministères si. Dans la Bible. Ouais. Siko to le kala mususu. Va comprendre que les 5 ministères wana bien pensate. Et puis expliquez-nous papa. Ngumba ya kosakanate. Na bandina na ba évangéliste. Évangéliste. Lelo évangéliste eza en grade moko assez hein. Sauf évangéliste eza biblique. Soki bazo benga mutu penza évangéliste eza de biblique. Oui. Mais ok en vérité évangéliste lié na ye ya mateya ezalaka na nourri. Balabala. Et deuxième lieu, il y a évangéliste, ils allaient porte par porte. Porte par porte, si. Ça n'a pas ça exemple. Il y a des témoins de Jéhovah. Des témoins de Jéhovah, si. Oui. Mission tout bien. Mission tout bien. Service au témoin de Jéhovah, Salaga. Babeta porte voilà, par porte. Voilà l'évangélisation. Naba winze. Donc balabala. Bandaku. Wana penza ba lié penza oyo ezali pona un évangéliste. Oui. Ce évangéliste azalaka na se moi muke na se ya pasteur. Na se ya pasteur. Pona nini? Évangéliste soka ke a évangéliser, et ça lokola
ake akangi bambisi aye nango na wenze nde pa pasteur. Pasteur nde mutu normalement azaka mukonzi ya évangéliste. Oui. Alors pasteur lien na ye ya kote ya wapi? Pasteur akoko sala ka musala évangéliste était un zokende porte par porte malgré musala zamoko kaka kote ya. Malgré musala zamoko kote ya si. Siko rôle à pasteur. Hein? Musala ya pasteur siko. Pesa biso musala ya pasteur tuntu yiba. Pasteur yende azvandaka na etonga na temple. Na temple. Tant pour na kati église solo il faut pasteur wana azala na évangéliste na bango bakende ko sala évangélisation bazui bandimi bayena bandimi na kati etonga ndeye pasteur ya bimaka te kokende koluka bandimi po eza musala na yeti yenda petraka les troupeaux na temple. Omoni wana musala pasteur. Ouais nazola ndao. Alors musala mususu wana deux ministère na tangi évangile. Ouais otangi pasteur. Otangi pasteur, otangi aussi évangéliste. Bien sûr. Oui, tous les cas suivants. Docteur, oui. Confusion boulou yeke au moment na docteur azote na kati église. Docteur azote na kati église. Siko yango to parce que to ba kombo wana docteur. Ba docteur baza ba nani na église, docteur. To kaka. Docteur azali nani na kati église. Docteur azali nani. Ye mutu atal akengelaka na pasteur na ba diacre naba donc akengela ketonga babenga oyokaka te Nicodème docteur de la loi statut l'église ndenge église etambolaka mutu oyo atavandi nazote yati mais mutu azali siko mukonzi ya likolo siko azali ti juge moko boye docteur musala nezalaka ya koteya na église te lelo ba docteur bateya na église bulu yeke yo somona Nicodème azoteya na Sanhedrin yebisa ba docteur bayeba utilité na bango parce que ele mso bazoyeba te mais babunga na bango nzela ba docteur wono mona siko bango bazoteya pona soif akoteya to pona ko soif akoteya soit kozanga pe kozanga koyeba ministère na ye rôle nango nini siko balekaka te na esika bozwaka formation mpona kokoma pasteur mais yango na yebiso bulu yekezali ekoma nango ozwi kaka mutu otiene fiske kaka musala esalamaka nango esalamaka nango kaka banorme nango nde bazolandela yango ti eza tuki yebiki yendi bulu yeke docteur ateyaka te musala docteur eza koteya te na temple de Dieu musala docteur ezali yende mutu donc ntango aza na kati ya temple pasteur azosala musala évangéliste bakende kozwa bandimi bayenda bango na kati etonga bakomi na kati etonga bakangi monoko pasteur akomo dirige bango. Pourquoi pas? Là, je dis pourquoi pas. Pasteur peut azana toi, yaboye bis évangéliste, lelo, ngana lembi nanga, donc terre na libanda. Te appelle la lingomba. Te appelle la lingomba. Mais zande place na bango penate. Mais sikoyo soki totali bien pasteur Terminator na ba pasteur o abiso ya biso awa est-ce que pour batiki la évangéliste cher wana ezalaka penda pasi omona ngo te ba pasteur a bien bazali ba pasteur a bien bazali o batikelanga na bango évangéliste cher raté ya bazali mais na uti ko eloba ezalaka place na bango te ya mateya cher eza poste pena ya pasteur tala bulu yeke musu tika nanu na panza poke papa tika na te ya bango te ya bango papa biso toza ba spécialiste ba makambo wana biso nde
tanga ba makambo wana na bunzambe nzamba inspira to yekoli yango bunzamba ngo pe tozo pratika ngo tika na panza mpoki au sala pena théologie hein. Oh menga na za des fois dandenga mabiti donc pasteur tozo kati terminator hein terminus pasteur terminator alors oui pendant poki papa tala lisusu problème grave tosilisi ya ba docteur musala na bango eza ko contrôler église ko contrôler tamboleli ya pasteur ko contrôler tamboleli ya ba protocole ko contrôler tamboleli ya diacre ko contrôler ndenge na bandimi ko contrôler église mobimba musala nda docteur yango wana soki pe pasteur asali faux pas docteur azalaka docteur de la loi. Loi de qui? Loi divine, loi de Dieu. Docteur Moussalane, vous faites sa punition, étant bon de l'IA bien, il y a Ngomba, Moussala docteur. Azate Poya côté à l'église. Mais au moment où on a voulu être là, alors on a dit trois militaires, donc on a quatrième. Le loko kamwa okumuna prophète azote na kati église et prophète azwi pe bible abandi pe kilt banda kilt e bandaki te musu pe okumuna prophète bazo banoma ye pe ko nommer prophète pa mutu kaka ayebi ne pe rôle musala nete prophète azote na kati église mais c'est pas et dans musala ya prophète ate ya l'église soko moni bozala ba église na bino na prophète ate ya bino l'église aza déjà faux prophète c'est moi qui le déclare et je l'assume. Ouais, pasteur Terminator Nazolanda yo bien et tout ça na prophète moko Azolanda biso prophète Jérémie Azolanda biso alobi non on a fait un côté yo tala message na ya komi alobi eza somo liboso aloba ki eza non tango aloba ki ba prophète bazote ya bako teya te Yatsaki non. Après, ayekota eza somo. Alors, na ebite soki azolanda yo, yebisa ye ndenge azolanda wana soki azokota doute ou pas. Te yoka makamanga na koko kipena no par respect na koko kipena no eti. Na koko kipena. Oyebi pourquoi? Pourquoi? Ozoyi ba Jésus-Christ. Le roi des rois qui reviendra, comme c'est dit dans les Écritures. Mais azalaki pe na batu bazon yoka ye mususu bazon dima ye mususu bazon dimete. Bazoboya yepe si. Donc opposition ezalaka nango même Dieu le tout puissant. Créateur des cieux et de la terre. Yango tozomona batu moko boye adutaka ye na likolo mais via l'accès ye kaza grand maître grand prêtre ba kanga shetani ba bwaka ye na sawa. Ale ba pasteur pe mususu ba bimisa ineti adversaire nzambe po kombone pe sala ngombi na kati église. Donc moi je ne peux pas quitter ses frères. Nazana tawana tena répondre na ko kendene na noa. Non donc na ngana zote ya o ngana zote ya yoka o ya kozwa azwi na ye soki pa boyi eza forcé te. Nazana ba minota wana ko kanga batu basinga non. Ngana zo continue côté. Oui, merci pasteur Théa Liloba comme ça tokozoye pe le mukolo na ye. Alors, prophète musala ya prophète ate en église té. Prophète ate en église. C'est quoi prophète? Un prophète, son ministère, c'est d'être premièrement inspiré, azala inspiré pour prophétiser des choses premièrement. Moussala nezaka pona ko prophétiser.
ozoyo katina babengeli prophète faut prophétiser ka mais ça te poité ya ozolanda nazolanda papa nazolanda voilà alors eza don moko nzamba pesi parmi les 5 ministères oui yé musala na ye pour à prophétiser. C'est ça la prophétie. Donc vers la prophétie. Musala na ye za maté za message. Prophétie pesa message, mais c'est différent. Prophétie est dans le rôle là. Oh tolobaka. Talaka mosika. Monaka mosika. Donc yazo mona makambo ekoya. Ona ekolo. Yazo mona makambo koya par exemple nakata Bible par exemple les ébéné pour na prophète et ya tala yo ndeko yo somona prophète azoteya prophète comme prédicateur mais bulu yekisa na kati église yo zo comprendre siko ba prophète na biso pourquoi bateyaka mais nazo biso bulu yeke donc loyenge baebitina baebi rôle qui prophète comment on dit ya qui prophète donc bango nyonso presque bazoye donc koye ba musala na yeti donc déontologie na bango bazoye bango te bazo bossa na déontologie na bango nde musala na ngwa yebi nete eza lokola babengi mutu bassiste. Bon, azwi une guitare accompagnement, malingi kaka tazobeta accompagnement na babenge kaka en tout cas zobeta basse bien, mais nzoka ya zobeta accompagnement. To muta zobeta drum, mais azolinga ba yebisa ye en tout cas zobeta kitakataka bien, mais nzoka ya zobeta nde drum. Yango bulu yekiza na kati église, wala prophète ate ya en église te. Prophète Moussala na ye ko prophétiser. Yango ba bengi prophète. Ainsi, qu'est-ce qu'il prophétise? Il prophétise pas selon ses pensées, mais il prophétise selon la pensée de l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. C'est ça un prophète. Et puis, t'as la bêtise, nazo na moi mouké, na moi d'exemple, il y a bande konanga to bana nanga ya molimo nalinga ko oui si oyebi ba prophétie moko nga na koma koyoka nazalaki na pipe tina nga moko boye ye akufa je salue son âme paix à son âme place azali oui personnellement balobi la rétribution appartient à l'Éternel. Donc, Mbanonaye, éternel Moutayebi, Oya Simaka, Moutaroji, Zanko, Roger Moutouté. Oyebi, petit wana, abanda kozalande nini. Soka matika likola cher. Oui. Batike li ateya. Yoka ba prophétie nae. Kolozo laksangai, fi moko za kuna na suka kuna, alati string à rouge. Voilà prophétie. Papa na yo na maman na yo bazolinga ba salo likambo mabe encore bandimia lelo surtout ba congolais balela buzo bantuka bani misanga na lo ba congolais nyonso tuté pour ezala na mélange té mona puis a telemi o ya lataki string rouge a yesko pas prophète pour prophète a assemblée là et pour découvrir hier l'attaque string à rouge. Ou la prophétie moussous. Maman mokwazana eza bengango état d'esprit pour jouer na psychologie à Batou. Ya Batou. La faible d'esprit. Maman mokwa o cheki tambala wana. Omoni yo cheki tambala wana kola zo lakisanga ike milimo mabeza na kati na yo. Mais c'est facile au monde à monter qui t'emballe. Si.
Donc, ba peuple congolais, baza lokola nyon sauté, banimbisanga, baza lokola bandimia berete. Donc, tout ce que le pasteur lui dit, baza lokola bandimia berete, ils acceptent facilement. Yango pe ba prophète tango, na ba pasteur mosusu. Ba faux prophète, baza na ba faux pasteur, ba bimi na ba bize trop na basi ya na katetonga. Na katetonga, si. Par rapport ya ba prophétie, wana peza prophétie. Na ba faiblesse ya ba maman na biso na katetonga yango te. Olobini papa? Na lobi na ba faiblesse ya ba maman na biso na katetonga yango te. Voilà, yango na papa. Wana eza prophétie d'abord. Wana ba benga yango parole de connaissance. Eza nango par prophétie te. Ba prophète akala. Aweb saywa. Nzamba lobi dans 3 ans. Mboka mobimba Égypte. Et comme on a sécheresse. Bouvandi pe oboué. Wana natangwa ya Joseph. Par exemple. Bouvandi pe boué pe 3 ans pe koki. Bomoni pe sécheresse à Nyama. Donc maloba oyo. Prophète alobaki. Et alobé nyango. Mboka mobimba. Mboka mobimba et moni oyo prophète alobaki do a prophétiser. Prophétiser ça veut dire ko zwa likambu moko oye et salamina noté. Nekoya nde yo prophète Kolo a inspiré yo nde yo jusqu'au likabo wana nde yo annonce on a peuple de Dieu. On est prophète. Et puis effet quoi qui s'avance aussi. Prophète c'est la sentinelle du peuple bien sûr. Sentinelle du peuple. Donc azoko éveiller afin que mabeye la peuple na yete peuple nyonso. Mais ba prophète moi ba prophète alelo. Bango ba prophétie na bango ezalaka individuel la oye bisa mutu moko. Ah si. Mon bokete ezali bokeseni ezali. Bokeseni ali. Na oya kala. Ba oya kala pinda ba prophétie penza omona ke boko bela peste mboka mobimba. Bo chepete mbo omona pe peste yi. Wana siko ministère prophétique. Tout ce qu'il y a moko. Parce que na 5 ministères wana nyoso ezaba don. Don zamba pesa na batu na kata 5 ministères. Si. Wana siko na yebse ko po na to komi na ba prophète. Na oyo bazaka na bango ba prophète te. Pe basale la rôle na bango te. Ba prophète te. Basale la rôle na bango te parce que ba te ya na kati église, prophète a te ya raté na église. Maman Pauline a lobi to ke ba pasteur ya lelo. Voilà maman Pauline. Prophète pardon papa parce que ma grande sœur na Italie je le salue en même temps grande sœur na Nicole Bouanga muta abenga na chesi téléphone na silencieux. Donc prophète ate yaka na etongate. To komi na dernière ministère. Comme ça to continuer. Yaba diak. Apôtre. Ouais. Oh, mais qui est un apôtre? Apôtre lelo apôtre azan lipasa. Lipasa ya apôtre azan lipasa ya évangéliste. Apôtre ye akoki kote ya. Apôtre nde apôtre nda kokote ya. Bakomo pesa yo raison na moni. Bakomo pesa moi raison na moni. Vas-y papa. Terminator. Apôtre
ye sikoyo aleki kaka évangéliste moke aza na droit ya kobâtir église. Donc aza lokola ndenge tolobaka tout terrain. Allez, tout terrain. Oh, mais wala komi suna wenge musique pasteur ni sus. Hein? Wala komi na wenge musique pasteur. T'es na lobi tout terrain. Donc apôtre ko bâtir ba temple. Tout terrain, apôtre ça deux fois ti. Parce que malobale nengo yembi wana bateso ba yebi ke tout terrain wana yembi wana za wenge musique. Ah, bon, et ça tout terrain. Donc apôtre ça tout terrain, wenge musique. Teme na kati ya lingomba asa tout terrain. Ah, c'est bien, c'est bien. Apôtre ko bâtir ministère. Awa na nini na awa toza na Tour Eiffel, donc na ndako nanga. Donc apôtre akocha église awa na Tour Eiffel ko la sungie lisusu. Étoile de love, les étoiles. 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 Noki, natikala nanga isolé.